Tolekana parti mususu. Kabila Kabange yani pemetubati mfumu Yesu tobondela na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo tata totondi bino botondi bolingo na bino ezali monene kati na biso bana oyo biso bana tosengaka bino bosalisaka biso na molimo nani ayebaka mukolo lelo ya nkembo ya esengo osangisi biso nyonso oyo toye kotala likambo na yo tata Molimo Santo tala musala oyo ba professeur basali ezali likambo mukete ezali likambo munene kasi tolobaka ete na ebandeli ezalaki liloba simali loba likambo emonani na miso bino bolobaka ngo na 21 papa mfumalo papa de ngenda kuntima yeko lobelango tina 5 mois elelo yo 2011 makambo ebimi pwelele tokumisi yo tata Nzambe obimi na boloko pe conférence internationale eke mokili mobimba to sepeli nango simba bakonzi na biso tia kimia biso nyonso toye toyoki eloko tozosenga de kimia ya mokili mobimba salisa mutu nyonso aza na mpasi tala bitumba kufa malade nzala salisa biso tobika tondimi ke bino nde bokosisa makambo nyonso mutu mosusu te awa toye programme nani esili te baoyo bazali kokende komisa bango na bandako salisa mutu nyonso na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo amen. Papa Toussaint et Bambala matondo mingi papa Ibrahim muntu muzola muvana kutubati mfumo libundu tangu ya kubaka kandinga ya kuvutulaka matondo na mfumo insi Joseph Kabila Kabange na nyonso ya mekusala samuti diambu ya kundima yao pe kukumisa yao na kifulu yao mekuma na kilumbu wa bubu kansi na ntwala yani kukuma kuna papa Ibrahim muntu mfumo libundu kuzabisana beto batata na kulosa banzaku na beto na Zulu ba mama papa Chichi esikozali belema papa Chichi kela yao beto ku kangula ni inwa na beto ku mwesa na beto bolingo mibeko pe yan kuzapsa beto basale tandami avant obima kobosa na misala te batata ba mama ntumwa ya tocha oyo tobongisaki mbala moko na sani nowe kukutaka bana tatu bani na kuzingaka na kikalulu mosi ya mbote na tata mosi na dibuti mosi kanti nkadi ya mpemba kusaka kukabula bao ya ina na jambu ina ya kubati kilumbu ya bubu mpunga ya satana bima satana ya mekula satana kilumbu ya bubu tibet kuvutuka diaka wana ye moko se prononçaki na note na retour na pena kolobelo kote masengaki kilteza ya tongo lokola momesano asakidila tatu mudi mumana kumpesha meye adimeye amfumo wachijila wakunemeki bobitamba tatu simone kimbangu kyangani mutu pesha meyi amimpe amakane adi muntu yonso muso bwaye kuimana makasabidi bunkachi mudingumbedi mutu pesha mulomba musambu bumutu tutamba misangu yonso misambu yetu itufuma munkachi mudingumbedi itufuma ni banjelu kujulu bakonzi balobi tofanda bisika tofandi soki papa koti na kati na bakonzi nde baprofeser na bainvite nyonso bakokende nesika oyo protocole akolakisa bango tofanda bisika tozali po ete papa leka na bambuta bakonzi bakende na résidence nde comité d'organisation na bainvite nyonso akatapuluka bitu adija kuchikondu cha Nowe twakatapuluka myakulu yakulo mifitepitanga tofanda nano bisika na biso conference tulivenza muchikondu bwechi wakusangisha bukwa bisamba byonso ni myakulu yonso yidi disanga mudi tungedi da yelushele mupya mudi tukamakele bawetu badibatu teleja katwene kabidi muchikondu chakula ala tulunanje edi ndingumba da nyuma muimpa mutu makudi Kristo fikala wewe uchi na ulala tulu kuyuchi na mikenji ya Nzambi wenze bumudi muswa ye mumana kwamba echikin chikondu cha diabulu ni bantu bende kulo kwenza kabidi mudimu munkachi mwadi ngumbedi na
wangata mei ni mikandu bion tu bidu bubatu fe shadi tu kujalelo pa waya umani makujadi kani chingan chikengela kwenta bwa meme kumpeta biani mwaba munkati mwa jingumbe di datatu simoni kibango nitu mvoka bimpa ni biaka na mwa kule wa français ku ditatu Ibrahim. Voilà, merci maman maman Charlotte Boulou. Maman Charlotte, merci pour votre Nous speech. annonçons la sortie. Merci. C'est ça, tout est fini. Qui finit bien, tout est bien. Qui finit bien. Nous venons de suivre l'adresse de Papa Simon Kimbangu Kiangani. Lui, c'est l'unité. Il a dit Satan quitté parmi nous. Nous voulons l'unité et que toutes les églises, nous puissions regarder vers le même horizon pour que l'unité revienne au sein de notre pays. Et l'amour, le travail qu'on sort, parce que nous vivons dans la misère. Que Dieu puisse regarder son peuple. Papa Emma Dikoufouana. Maman, oui, Papa Emma, un petit éclairage avant que Maman Thérèse puisse prendre le micro. Matondo mingi ndeko Ibrahim muntu ba tali ya télévision kimbangiste balandi ya lolaka ya tata Simon Kimbangu bino bozozo abiso na nzela ya lolaka tope radio makambo manso mabandaki obolamo bobandi pe ko kende na suka tolobete na suka pambate bouti kolanda maloba maye mokonzi wa bule Papa Simon Kimbangu Kiangani mokonzi wa eyamba asili bongo ko pesa sima ya masolo manene maye masalamaki awa okati ya ndako ya masolo mama mwilu kiawanga o santa ke kimbangiste ya Kasavubu masolo maye masangisa ki bato na zebi masangisa ki bato na Wania masangisa maki bato baye bibongo ma mbiya mokili mobimba pona botali bolamo likambole tata Simon Kimbangu nde manso otongo ya lelo ezalaki bongo to bandaki nesika eye ba pesaki dipolomo ya lokumu na tata eye Martial de Sinda eye asilaka bongo kokoma mokanda ya yambo pona tata Simon Kimbangu sima ya manso bolandaki balisukulu maye molekaki ne ngala ekokaki pote bakoka bongo kopesa mikano miye mizwamaki pona likitali lisalamaki okati ya sana ke kimbangisa Kasavubu bandeko boba ete mikano zomi na mibale mibimba misile bongo kozwama na mikano mina so totali bino tokotangela bino moko kasi boba ete esengami ete balobi ete eyamba ya tata Simon Kimbangu mingi mbokamba ekoka apesa ngo mikanda ya lokumu apekokobongisa kati ya nkamba kaka na mikando miemisu mizwa ya minei ndenge zalaka mokolo tata Kimbangu bandaki mosala esenge ete na bulamatari ya ekolo wa biso bakwa kopesa mokolo mona mokolo malokumu bana bansan ya ekolo wa biso bazalaka bo obopemi namoni ete ndeko tokobengaka pasteur ezali bongo mambu mamwana Alexandre azali na ntai azali koseka na ebite boseki boye ezali pona nini tata mambu mamwana bana lokota Papa Mambo, un sourire prolongé, qu'en est-il? C'est l'accomplissement de la prophétie, mon frère, chers collègues, chers confrères. Je ne peux que vous souhaiter bonne soirée et surtout vous encourager sur le travail des titans que vous venez d'abattre 5 jours successifs. Donc j'étais ailleurs en train de vous suivre sans relâche. Donc le travail est appréciable et surtout que en dehors de la chaîne nationale qui a retransmis la cérémonie d'ouverture et la présente cérémonie qui vient de s'achever, la radio-télévision kimbanguiste, d'une manière incroyable, a retransmis fidèlement tous les travaux, donc tous les 4 jours successifs à l'échelon international. Et ces journalistes, entre autres vous autres, donc vous avez confirmé que nous avons la matière et que rien n'est passé au hasard, tout a été retransmis. Et là, c'est donc je vous en félicite. Voilà, aujourd'hui... Les différentes étapes par lesquelles Papa Simon Kimbangu est passé. Papa, il est...
Éminence. Oui, papa. Éminence. Voilà la République démocratique du Congo, illustrée par cette grande carte. Oui, papa, nous l'avons voulu grande pour qu'elle soit, comme je venais de le dire, lisible. En rouge, à partir d'un Kamba, nous avons représenté les différentes étapes. Et vous voyez sur la carte les points rouges par lesquels il s'est arrêté et il est passé. Et les dates d'arrêt sont indiquées, ce n'est pas très visible ici, mais en 1921. Il est arrivé à Kisangani le 25 décembre 1921. Et ailleurs, et à Lubumbashi, Elisabethville à l'époque, le 19 janvier 1922. En vert, nous avons symbolisé et exprimé le chemin, la route de retour vers le pays natal, c'est-à-dire vers Kamba, la Nouvelle-Jérusalem. Cette carte a une double fonction, mission. Tout d'abord, permettre aux fidèles de connaître en fait cette route du calvaire et toutes les difficultés que Papa Simon Kimbangu a rencontrées et toutes les violences. Vous verrez, Éminence, dans l'exposition par lesquelles il a été interné, notamment lorsqu'il s'est arrêté à Kisangani. Vous verrez également un certain nombre de lieux localisés sur cette carte et qui se trouvent représentés dans notre grande exposition. Nous avons là une exposition de 600 mètres carrés. Voilà le chemin de retour. Cette carte peut être transférée et dans n'importe quel endroit où se trouve notre église. Elle peut être réduite. Et elle est manipulable. Donc on peut la plier assez facilement. Donc on peut la transporter là où l'on veut. Notre souhait est de voir cette carte être reproduite en fonction de vos besoins. C'est-à-dire là où elles peuvent être plantées pour permettre aux fidèles de s'approprier de cette réalité, de ce calvaire et de le méditer régulièrement. Voilà. Et ça montre d'ailleurs le caractère congolais de Simon Kimbangu. Voilà, il a pratiquement, il est passé partout, il a contourné l'ensemble du pays, le fleuve qu'il a longé, et au retour par la voie ferrée, donc jusqu'à Ilebo, donc Port-Franqui, et de là à Kinshasa, à Léopoldville. Nous allons également dans l'exposition vous montrer étapes, mais illustrées par des photos, jusqu'à montrer également l'arrivée du corps du prophète au beach Ngobila, donc en avril 1960, à un mois et demi de la proclamation de l'indépendance de notre pays. Avec votre autorisation, Éminence, je voudrais vous inviter à voir notre exposition. Bandeko tozalika kokoba okati ya libanda ya losambo ya Sandake Kimbangese ya Kasavubu tozaka kokoba wana bozali kolanda basili bongo ko kata riban mpona bolakisi bilembo biye ezwami bongo na bililingi bisika biye tata Kimbangu asala makambo
banzela tata kimbangu atambola bililingi mbingi ya tata kimbangu pe bililingi ya eyamba yango wana bapaya bayi bautaki bongo bipai na bipai bazali bongo kolandela lolenge bato na zebi bato na bwanya balukaki makambo matata kimbangu pe basangisaki yango pote baye eye bayokaka be tata kimbangu baye bape bisika ya bilembo bizali letala molakisi monene sabakino ye wana azali kolakisa bapaya so tako ezali bongo bozali komona tokoti bongo na butu ezokoti na butu kasi lolaka ya tata kimbangu na tembete elapaki ndai ya kolakisa bino makambo manso ndenge makoleka uta mokolo mwa bofungoli likitali ye kila mokolo mwa bokangi yango wana lolaka tata kimbangu elobi biloko bileki tozalaki na lolaka te ntango eye moto akopesa biso minute azali te ata koto komi na molili bazali kolanda biso bipai na bipai na bandako ata na nzela ya singa ebengai bongo internet balanda biso na bokebi bomoni wana mokonzi abule tolanda professeur. 4 expositions composent cette grande exposition. La première, de l'esclavage africain en Amérique latine. Cette histoire a toute une signification par rapport à la lutte que Papa Simon Kimbangu a menée concernant notamment la libération des hommes noirs. Quelques images qui traduisent cette réalité. Les violences exercées sur les Noirs, puisque là, en fait, le commerce des esclaves était une réduction, une violence excessive sur l'homme noir. Donc, le moment venu, en fait, on pourrait, ceux qui le souhaiteraient, venir recevoir des explications appropriées, photos ou illustrations par illustration. Nous allons donc maintenant avancer. Esikawa ici lolenge pasi ya bayindo bayibat lokola papa kimbangu abundaki pona bato bayindo yango wana balakisi biso bililingi wana bilingi ya bato bayindo batekama ya bato ya pasi pona kolakisa lolenge pe papa kimbangu amonaki mpasi yango wana balakisi na bayibanso pona boyebi lolenge tolanda lisusu molakisi sabakino. Kokoba sabililingi biye kibango bato na zebi kolakisa pe bauti bipai na bipai pe kolakisa pe biso po katako mingi bana ekolo Congo démocratique atapo biso bayamba kimbangu makambo mingi atata kimbangu tolobaka yango kasi bilembo mingi tokozanga ka yango wana bazali kolakisa yango na miso na yeba likambo yango lizalaki ndenge nini baba te soki o monaki atata kimbangu te poto monaki te kasi na bilembo bibi atika na bililingi bi oyo bakene ko zato pe photo bi bizaki bango bipai na bipai beleka ki bango bato na bwana bato na zebi esengeli ete kwa kuiba na bolamu yango wana ezali be kokoba na kokoba wana bozali komona batondi be meke mokonzi abule pe ye wana ezali koleka lolenge bozali kolanda lolenge pe toli koleka babino na nzela ya télévision bino bandeko ya nzela ya lolaka to pe radio bobeta libakute bomela be soyi pamba te bandeko ya télévision bazali kotala lolenge bilili yango bizali kolakisama lolenge molakisi monene sabakino elongo na balakisi baye bazingi ye tope bailikita be bazoma kibongo awo kati ya ndako ya masolo tope na libanda ya losambo ya centre ke kimbangisa kasavubu elongo na tata mokonzi abule bazali kotala bililingi totu komona bililingi ya yambo balakisaki biso lolenge bisika tata kimbangu atambolaki balasaki bililingi ekolo wa biso nzela eyetango tata kimbangu akangamaki nzela eyalekaki esika lekaki kuta na civil na tango ena lelo eye mbanza ngungu pe kokoma awe ngumba Kinshasa lolenge azwaki masuwa moye omikolo masanza motoba na sanza bongo ya zomina ibale simalango balakisaki banzela eyatambolaki nelile mibale balakisaki pasi ya bayindo ndenge batekamaka ha
tozali ka kokoba au centre ke kimbangisa Kasavubu bato bazali kotala bililingi ndenge bakolobaka bililingi bizali na ntina pamba te leko ena atako ba film lokola lelo ezalaki te po totala na télévision kasi bililingi bizali biye tata Kimbangu bazwaka tata Kimbangu ata bililingi ya Kimpavita ata bililingi ya bakangami ya tata Kimbangu ata bililingi ya boloko ya tata Kimbangu yango wana pomola kisisa bakinu ya azali kopesa ndingisa. Le premier panneau ici, tokobi kaka namola kisisa bakinu elongo na bayilikita bazali kotala kaka bilembo na tembete pamba te bayi likita liye babongisaki ete bayi bakuta bipai na bipai ezala kaka likambo ya bilobaloba ya pamba te kasi ezala likambo ya bomoni pe o miso na maye eye bisika tata Kimbangu asilaki bongo komole boye bamalamu ete tata babiso bayi atako mwana mboka elikia mbokolo elongo na molandi waye ya likita liye molakisisa bakino lukaki na bandimi bililingi na bisika biike pona bolakisi pe na bandimi koyeba lolenge kani likambo ya tata Kimbangu ezali likambo ya bilobaloba te ezali likambo ya liseki te ezali likambo ya solo bililingi biyebindele bazwaka lelo tozwi ndakisa ya bomoni yango bayito bato baso batoni na bokamwi pamba te basusu balobi ete bakota eyamba Kimbangu batikala komona bililinga tata Kimbangu lokola bamoni boye te batikala komona bilemba tata Kimbangu te na bisaleli misusu ya tata Kimbangu bazali be komona yango pona kolakisa ete likambo liye ezali lisusu likambo kete bino bozali kolanda onzela ya radio bokanga be motema kasi onzela ya television bozali kolanda ata komo molili mozali bobeta libaku te pamba te lolaka na bino télévision à bino et salaki nyonso elbaki atako molili mokoti tokolanda. Ce phénomène qui consiste à tokobi kaka na kolakisa bino ete bandeko oyo ezali mikili ya poto te bozali kolanda ezali kaka awa olibanda ya centre la Kimbangisa ya Kasavubu. Nana yebaki bino baye pe bokozala la moi lotal bilili wana bikozala mikolo miye bokobana kolanda yango na bilembo na biloko bisusu wana ekomi na esika ya kolakisa ndenge balobaki mwa mikanda pe misusu mike miye eleko bakatelaki tata Kimbangu boloko mwa mikanda mike lisusu e balukaki ndenge ezalaki komonana des indications nécessaires. Kuna na kati na ngombe lutete. Et là, ça date du 4 juillet 1915. Mokolo masanza inei na sanza ya sambo na mabuko toko na kama libwana jumna itano mokolo moye tata Kimbangu azwaki batisimbo. Kuna na kati na ngombe lutete. Mwa mikanda miyebi mona na kikuna pona bolakisi solo ete tata Kimbangu azwaka batisimbo waye. Maso mwana bazali kolakisa biso. Boto bakita likita liye ezali likita liya pamba te likita otemi somoni otemo sapio simbi pote likambo la tata Kimbangu yaso likambo ya koloba te po biloba bya bato ndenge molakisisa bakino alobaki bisila o likambo Kimbangu yango wana batata baye basalaki bongo bolukiluki bakendaki bipai na bipai balukaki pe babuku bakoma babuku babango bamaki babuku pona wolobi lolenge kani likambo tata Kimbangu yango wana bamoni akete bazali kolakisa mokonza bule tala misala tosali tala bilokuli kitoloki tala bilemba tata Kimbangu tomoni tala bililingi tomoni eza kokoba kaka okati ya centre ya Kimbangiste ya Kasavubu awa na eleko eye tozali bongo bozali bongo kolanda lolaka ya tata Kimbangu tozali kaka kosenga bolimbisi wana ezali bongo mikanda miye bandeko bakomaki le mokolo tata Kimbangu akangamaki kuna mboka nkamba signé sous les biens par les juges du Conseil supérieur de guerre
Roshi. Wana ezali bongo. Ça a été certifié. Mikanda ya bosambisi ya tata Kimbangu lolenge mokomba maki. Bas bobo teke de l'église. Lors du procès qui vient de se conclure. Ah. Ici nous avons évidemment la copie de Wana ezali beaucoup ya loyembo de Simon Kimba. Et tata Kimbangu azalaki miango mizalaki mizali moyemba maka à Lubumbashi. Na yamba tata Kimbangu avant d'arriver à Lubumbashi Kisangani. Ndenge wana alobiete liboso ta komo kati na ngumba ya Lubumbashi alegaki kuna kati na ngumba Kisangani misala miepe misala maki kuna na boleki boye bazangi pe kolakisa yango te wana nyonso ezali ba beaucoup biye baye yamba mingi pe batanga na ino yango te kasi yango wana bayilikita bazali kolakisa na bakimbangiste bazali pe kolakisa na bapaya baye bautaki bipai na bipai pote bako kolandela yango ezali kolakisa ete likita lieza likita likite soki ebengamaki likita ya molongo mobimba ezala ntina balandi ya télévision bayoki na radio illustrer lieu tozali kaka kokoba wana